Bonjour, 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 bonsoir, bankana nanga partout dans tous les cinq continents. Yabino migo na pesi bino mbote nzambi na lola robateli bisa pesi sope ma bomoi. Tous sans de la rien dans circonstance pe na tanyo surtout apesa rapema. Ce qui était même boulou, liba na esufi ezate. Bande konangai yanga na migo na le, na be la nzambi na circonstance nyoso na tanyo surtout na seconde nyoso tout po. Au cause à la paix, il y a une minute pour se couler, vie basculer, donc il faut tomber la caille. Bande konajo, c'est bien ma pambate pour na sango yande konangai, koko madera. C'est ma sœur, c'est que on a bien ma kasi. Koyana yena komba, izali grâce à ex nangai. Mende Afrika tende batu mingi ya mabe. Pour moutou déjà dans la show. Soi bino siko bokomo profiter na show wana bokomi ko tinda ya sala ka ba video po finga ka batu bo profiter na masanga milaka na banwana ya milaka ce n'est pas bien bande ko na biso ba poto bo changer surtout bana mibali ba combattant bo changer bana basi baba kobal na bino te kaka ndey pe bozi récupération bo made ndenge azui accident na ye na Congo. Bolingi bozo récupération na bino ya komba kombe se kufo se sila kala botike na bapima kelele surtout mwana mobali azam lokola ba melisa e mak ya misatu na mungonga ko kata ko bima shekina so shekina to yeba te uta wapi tangu to sala ba komba na ba grand maître matonye kimbangu ba ekanga bana londre mingi ba mama milo ba tembele ya londre ba mokre kese ba general ngando nkana na pese mbote pa zali ba kombato to yebi ya minene minene ya londre tangu ba sala ba kombato yeba ta yo shekine po uta te le kiso na chaîne mo kete pa kona fula ba chaîne te ozo ko finga kaka tata mubimba uvande la muki boye mwa sino amoni la muki azo kande mobala azo finga. Hein? Bon, parce que ça éducation, gros mot. Est-ce que nous avons une bonne baba gros mot? Pourtant, nous avons déjà l'air responsable. Tata mobimba avons une caméra na la chambre, nous avons une CMB, nous avons une toilette. Nous avons une bonne kaka nous avons une bonne chilo. Nous avons une bonne bataille bancana pour nous avons une bonne combattante. Nous avons une bonne mamie Iget. Nous avons une bonne combattante. Nous avons une bonne combattante. Mais to kabona banzela ba misusu ba kenda na bango kote ko finga biso ba yo to kenda na biso kote ya peuple po to bay kabila dégage kabila dégagé siko mwa na pe to le laki mwa na mboka ya diaspora lisusu akomi mukonde siko bo tele mele na likambu nini ngana lo baka toujours que so y fayi la zui na ko lim, na ko sepela so pe Félix azui na ko sepela mais fayi ko to na yebaka tayete na yebaka mbemba. Ponga na bango tu wana kote ya bango ya lamuka wana moto na ko linga mingi zalaka Félix na Bemba mwa muke Moïse Katumbi me mingi penzate mais ta una moni Fayulu ba Bemba na Moïse Katumbi ba fuli Fayulu bon likambo ezate il essentiel bango tu ba ko bunda so ki Fayulu azu na ko misanza mais so ki Félix azu na ko misanza mais Félix azu mabeza Fayulu leki Félix na bata. Bonique diabolisation, boy. Même si on peut dire que Félix il pète, Fayi le pète, beaucoup linga pe mutu te bini boligani. Kabila dégage, il presque 20 ans. Allez, tout je la susu. Bon, j'aime bien quitter la bino mutu comme la bino mukonja Congo. Boza pe abando qui bino ba combat touché. Boa ba traitor. Madeira a sali accident. Bandeko, boza na expliquer bino pe ba tumi ba ose ngana ba photo ne ba ye biete. Na partagé les bino na WhatsApp na ngai na messenger ponga na zalanga muta YouTube te ngai na zalanga WhatsApp messenger na te ka bino na mupipi mais ezala ba kala na ngai logo la kala na ngai DJ Masuki azoka pe ba audio na ngai tiaki pa na ye gloire à Dieu azan tata azan mutu malamu changwe panja na partagé bandeko mwana mose na nani koko abanda komba na ye na misu na ngai mutu atiaye makasi akota na komba c'est mon ex biso tutu aki ba kombata nga mbali mutakumba penga kuna po ezalaka bongo soza na mutu moko ya njunjo bengi si eto zali kosala kola hein mobilisation moko bwe po to tozale bele na kati ya komba to bunisa kabila kinde
Mukolo oyo madera kotona bo yo kabino ba combat tous bo songa isa madera mo lokola bolinga ke bolinga ke bo finga kai bolinga kai bolinga ke na professeur mbila kabino ba bangi na masanga a lokola ki mabino proto ke ndaki sasa ndezo pesa bino pas na ba mbongo ko apesa bino na ba mbongo tellement za ser na biso mo boye aza mutu mo so ameli masanga za kana control te mi bo kanga maraye na profia pesa kabino ba mbongo ko so mbila bino ba no na masanga bino boye bagi madera rap boye bela ke wa bandeko na bete la mino lisolo ko ya mwana mwaso na komba madera ya na bref hein madera ya na komba mko ni ko ko ya peuple bokunji ba iba ki ete même boke tu ai biete muta iba ki azate a part ex nanga pour mes ex nanga ina mila musique ya maître to kiti wana mutuka azaki na na étage likolo na ndaku nae mbala moko a moni vie vie a moni ex nanga fo ya vie na ya ye biye madera azaki ancienne danseuse ya loi moyenne et mon âge à 16 ans, mon amouki. Na visa 80. Ne ba ne konabiso mingo ba banono lomboto, ba danser se belé belo, ba yaka na visa, ba vero moulanga, loi makumba ba te belé na visa 80. Madera pa la ki na kati, azara mon amouki na bango tout. Mais atra, nan djela libala nae, tant ake in djela libala nae na Suisse, na mobile nae aboti ba na 5, tata moko. Mobile nae nde konanga mong. Mbala moko ale ayeko yana Hollande le libale koufi. Alongo na Hollande ayeko yana na Belgique avandi nae. Na bala nae aza mama responsable de bozo mouni wana. Me ezaka mokine ezaka na makam nan pe milie. Moutafani na milie ya ma miziki, milie mo bwebwe. Akome kwe meyane miziki ya Nzambe. Aza yene pe moutako mouni na ba televizyon. Te akome mbisa makamo ya imba ya imbe la Nzambe. Siko mouto asale la kie ba registrema nae. Amela kie asale la kie biente journaliste wa eda kie na ba makamo ya ba registrema. L'air à moni ex n'a pas mis que vie à zamouta milie, ne a belé vie à vie à kiti eko yambabi songa koutou to sekakande ma vidéo na e o ya salakabana baninga to bega na to sekana ma téléphone. Ne to yambani na e wana koutou ex n'a pas de mou la présenta nga madera. Habita la moutou no sekaka petite ser n'a ye yu to benga naka. To seki, abi vie tala na zosala baki yisema moutou mo bwebwe a zosale langa makambu bien te amelinga luke langa yo moutou a moutou a journaliste nani moutou a bien. Pour que banga yo aussi langa makam nanga musique ya nzambi bie mbala moko ba nani ex nanga bengi Johnny a ipe a bisi abitala to zaki bena na papa arena Dracula je pense que zaki Dracula na Johnny a ipe ala ki se moni moni bango mi balé bango nde mbako se le makambo bie o ka bankala nanga nde madera na miti tout ni noir vient na bi o mais yo zo bi na nzambi na banwa ba courage wana malamo ya nangona komba njami ba 500 na banwa te to seki a sombi pe suko kinjunju ni kanja zanwa fiana me yo o abi o vieni nyango ya lia nyango ya lia po wana pa zola ke zali eglise ba mapasa ngbo mwina kanku o ya ya xe ya Bruxelles mapasa o ba pembe wa baluba nde tepe mokonje sengaka et si kapo o ba inaugurer inauguration paye nako mko la pe inauguration pepe mokonji kwa mko la liboso oyo conférence a pepe mokonji zala et za peso beti pasteur bobo oko mona pe mama migo oko mona pe nakati foto mko la ko inauguration madega mata ki te pa yebana ki na mundu te azala ki nakati makamba kombati je na ya invité mi petit sa ki njunju wana yaka nango awa lobera po na mboka o je ya solo bi oui kuta ota yi bakini mikolo ngo mwasi itoko azaki bien. Ma dege loko yoko bome su makasi lika koti na komba. Kaka na miyicha pe lera mouni lo yenge, mouni ba te bele, ba mouni lo yenge, mba la mope ma dege pe azuka akouraj. Abi, ah vie, ba fit menga kaka na osa la loko, yobo ki loko moko. A bwa ki pe, ba ine koutu ko finga bi finge la kaka wana. Ba tu ba seki, si lande tokene pe konferansi na likole pa ba, na sala ba mapasa. Mukolo ba inaugurer ko igu inaugurer mukolo pepe mokondi ba sala kam ko aliboso na epi so bal ba inaugurer so so kizani mko basala ka pepe mokondi ko sorti ali boso ya pepe mokondi nde bayibi ba ex nanga zo presenter o petite sœur nanga petite sœur nanga petite sœur nanga boy boy akota bongo na komba a parti pe mukolo wana pe ka to do sulo sulo wana pe a bandi ko sala ba registrement na ye e pa ya Dracula na Johnny Aipe si nande ke bomoni madera a eko kota na kati ya komba azagine fume courageuse banini ayeko tika ko makamuna makambo nzambi wana yemba banje mona nzambi ayeko mi pesa makasi na makambo ya komba mutakumba ye ba ye bi bantuma ekla nga akumba madera na komba madera bakumba yeko kumba muta lakisa ye kuneta ki viena ye alosa komba ne kitoko melonga na sepela ki nangote batumi bako profiter na mona batu
aza mutu moko boye akabaka mingi akini mama ya bane bele aye azaki na bambongo na ye soka za na mbongo wika basi ya ba mama poto ba fam sel na ba na bazana ba mbongo na bango soki aza na marche akabaka ya ako za lem subo zabu ya pesi ba kodja chota 50 chota 100 soki bo amoni subo masanye sili wana ba ya pesa ka do aza uja mutu moko boye akabaka za milia miziki batu mingi na ba miziki ba kabara bongo made basko bata kongole mite mama be ba komba tufi ba profita na mote mama lamu na ye soki ameli masa ankomi na bakui chako benga kaba bana batu ale weke bana mibali kena tu yangana kebe na bongo na konti omona pia jaka beli yo mbongo asomi babilo ko na basi na mibali ba profita na mwana mwasi yomingi na nani na ye soko soko ameli masa na perda amwa ba kontrol na ba nde omoni video na tinde libino ya kofi ya saki made kata ya saki na kwiti me ye moko soko tali ye yin fam bien si made ya melite soi madera melite anualete mama mwasi kitoko kalme meso kaka meli anuale c'est fini akosa ba n'importe quoi to yebi biso de surtout kutu biso to zalaki soki marche ezali vienne azalaki soki marche ezali il faut pour perdre ba contrôle il faut to tienne mutu ka taxi ki ndeko tike nanda ba kombata mi ba profiter na mwana mwasi boyebi bo mi tema mabe ole mi bo profiter ndeko bo potre jamba ndeko na bino abasi bozo le kwa ko servir. Surtout au dombo, combien de femmes viennent en viennent, ils n'ont pas vu au dombo, benganga, n'sont ni kamouzali, on n'a soin, n'a kapona nini. Au dombo, et moi, koko, soin, n'a teboye, tant au soin, n'a la carte éternelle, au dombo, qui m'a kaye, au dombo, moussa, n'a pas de la carte à l'ifelo. Soit y'a moni ma kamouzali, yewana, n'éternet, eh, maman, me get, maman, y get, tell em, boy, mout, to soin, n'a mout, bak, a komi kombo, a maçonne, pour les yokuno, mona, kombo, n'éternet, ou pano finga, yo koti. Na kombeza la kibongo. Me madera ba itilize mingi na batu. Mafinga mingi na finge za ya yete. Meme lenga tumba drapo wa Kongo. Sepa madera. Madera ba manipila ka ye. Ye koma kipa kota ta kota ba weba yusona ba bokechwa. So ba moni kaka. Dika mumoko boi. Madera loba. Odombo kuna madera loba. Do ya lakine mtu soba tinde. Ea mwaka kuma yiko budi. So sana mwini manormal mwana bengi biso. Ya wana lakine wana vieni nandako. Mwana bengi vien nabiko sala ba video yote. Sala video na volonte na. Epi kofinga rate. Ozo mwana. Ba profiter na mingi na ba mbongo na nini mais er mope muta sosolaka makamba kofia ya conseil kaka comme d'habitude ba mesana ko manipuler batu ba bengie a sa la vidéo a sa na omonta zo ba sa na quit nga na ibi madera te bido boibi madera boibelia bato ba ibelia ka ezaba na Bruxelles en déjà avant na kinanda ku moko na mona na biso yo mwana nanga nani oyo mwana na utanga pe komuna ete ya sa komani marie mwana ya kamarade ya ex nanga mwana nanga kwa aki ex na iba fana pe nda kumomwa mikole bele ata ya zaki mkolo mbala ki mwana mkeme bafana nani mingi bino boye bela kaiwa bafana aki ata ki bo kilo ya metre metre mwana kini kongi na Bruxelles mwana na biso ndi ya kofifre na e bozo mwana menon vous utilisez mutu titi bol mutu lera monique makambulere et comique hier mutu akolinga lula ba comment ta photo a bemba matera akolinga bemba ba photo to so akaka biso nyonso to zan ma photo na so mo ba konzi ba ye o etanga ma Moïse Katumbi etanga msupe ba zan ba photo na ba Félix ba msupe ba zan ba photo na ba Fayulu ba msusu ba beyete ke enini poto wakina ba reunion, ba marche, tozo wakana ba ngo, soki etanga mi foto kokozwa. Me ya akane muto alula. Jye na miso ya bandale alula. Nde madera moto ni ako linga ye wana. Me azakane muto soka bofingi, abobengi ye, soka tana ba nini na ye, ba dringi na ye, abani koko finga, abanini, banini, toro pekseka makambo ango. Malemi, malemi. Me aza mama ya bana, asosoli, abokoli bana, madera yao kenegi sasa pona kombate, madera yao kenegi sasa ava komba, asana balibama banze mwone anzambe na Kishasa, madera yao mwona bandal. Asana balibama ya zaona yopanga papa na bangwe zali, soka keika ya Kishasa ke funga panga tatana ya ke kota. Aza mwona bandal, ndenga azawana. Akena wana Kishasa pamba pama madera ndenga azawana. Kutu na mwini makamine baki sasa mapojene eko kalmye eko kusebloge kwa na makamba kumboyo. Kwa hiba na nyo sasa mbongo te. Kwa hiba na musu eza libabe. Yo nga na mwina kwa hiba na madere eza libabe. Po madere yeba nika masanga. Kwa banua, kwa finga, banini. Mwana mwasa batatala kata mbongo te. Ayo kota naba ndoki batu mbaba mela mnuo kanisa batu. Ayo saki mbongo nwe si na mukili. Kwa mela bangi pe musu so talia unandenga norma eza mabete. Eza likaya mwoko bole musu pe longula batu. Basu na batu obo mela kango. Mende ya moderation.
Ba mes choses bazola ba soit l'équipe la vidéo on to yebani to yebani nda ku moko to lia ke sika moko to tambolaka na na to to yo to na ba combat to yebani muti mon soso soka siliki o a finga ba Felix mingi mingi na za lokola diabolo soki a sili soki a abandiko ba makamba combat ba eloko kalma même pas cigarette eza ba tumusu na combat na cigarette simba te bangi kaka siko yaya eloko lokola bangi makaya makasi bongo so mutamelango lokonya malunga koloba mingi moni ba le kaka na ba télévision na avant ganga ifame la bangi ou bien whisky. Et ça mi makam mi balé. Soki oya melaka bangi mingi te amelaka whisky mingi. Komba we baby si makam ebele ya batu. E baby si mabala, e baby si makam ebele ebele ebele. Siko yo Nzamba sungi. E loko te senga ki soso li batate me mwana mboka. Bo komi ko la polémique, bino ba oh mwana ndamu mwana eh pona ba no ba mi ki e boza pe da 2% ata 1%. Ye ba oh bo sa mwana likita na bino bo ina Felix wana. Bo ramase makam madera na maboko. Oh Madeira, ndenga vi accident na Congo kuna ezali fofi kofia ko asala nini. Kofi ba finga ele lo manike kuto yo oh mwana mwaso ya repa ya mwaso ya babi a finga kofia mabe. Kofi na nga finga kofia somna kofia reponda mutu. Eh? Ba keni piana, ba kota kutu bo kofia kangisa bango. Bani me jamais kofia tika uko ko tinda batu batsala mutu mabe musicien moko te azate. Oya tinda ka mutu boko tele na ndako po ba finga nya bato na ba kombato finga bato nyo songa fali fali c'est mon frère fali azankana nanga me na tema wana titongo na Saint Jos kaponga na zamo na Saint Jos titongo na Marina to tema wana titongo po nani mokolo ba beta ba mamosia bato ba mama Sylvie yego ta bato za mwasi ya respect atanga jamais omuna to tonne to ngino ba niveau na ba niveau na ba combat eza na bato musu basi musu ya bien poli mais biso na ba civi to ngi basi ya dignité na pese mbote pas zali même so to ka idéologie mon côté to ka bona ba nzela mais famille ezali to inana te po to ka to politique mon côté to ka bona ba nzela po il faut qu'on mi batte là bato ba finga kana kati ya combat. Mais boye baka un jour boko futa ngo kikoko na bine ko zalaka ka ao. Mais ya mutu mususu e lokola madeka ba agresser été. Azu accident na katia lopango. Akufi pété. Comment bine bozonga lisilika ma mutu mutu bengi azate mutu soloni na famille na azate imo ka pesi loko mote bozonga kiaso sinye liwa na mboka azali obeloni. Tola ni boa bando ki boye. Est-ce que momoni madeka ndenga fana ki wana mndoka ki ya ukangama. Ya solo lo koleso sala pasi. Azu accident munene tando ezate. Il fallait qu'une opération ya munene au lieu bosa mais la pona ndeko na bino boko ko luka bo profiter bosa la récupération bo bana ko finga kofi bo bana ko finga président Félix bandoki bino bo fa na poto 40 ans biso to kenda mboka ya to za ba responsable na mboka madera soso la ki tanga monique bandeli ya ba fingi kofi mbala moko même ba benga ki même na vie na ye ami oza obligé ko senga pardon bang. Pour madera za gili kamuki a bengi so boye ba te moye ba ngomile so ba combat tufi so gili kamuki za ko benga na ndako a bengi muto akumba ka ekuna vie tana vie tala nan ale so akangelie yo yo boye boye tika makambo wana madera benga senga kofi pardon ami oza miya musique kofi za li yana yo e ba ina ndere nini madera da bo mona tele a senga kofi pardon e si la kofi za yana na ye aza yana musique c'est ma sœur madera pa tani ko bina danseuse. Et si li? Et là, on y est si la hâte. Si go, a bani ma kamba komba, tant Félix a joué ki bo kondia. Ne bandeli, ba nga ba tchè ba soni soni yon na kofinga, ne pe ba mege pa nga na bo yon na ba akse la nga na ba komba to zo moun. Bo zila. Bo zila. Na kanga Facebook, na kanga YouTube, na nga na fungola ki, na kanga nyonso, na tchanja ba wadikola ba komba, oyo to liye na ba wana zike la ba wama boko, ata mwa dikabu na nga mo ba liya, na mbongo oyo, ya pasi ya musala hôpital, me ba bosa na nyonso ba ingra. Po lo kwa na kabona genya ex na nga ba profite, kwa arsele nga po na lingi Félix, me non, pe c'est mon frère. Nga na ki na komba, na ki na parti nini. Naki ni na Farico ni na IDPS d'abord IDPS to kota déjà na bolimo banda ki chassa tant que te ba pote to yisu muta ba parti te mutu na muta tala gina na ndenge na e to zo bunde lokola activiste na zo bunde lokola patriote boye o kota na la porte na Farico na makasi ya kindoki bo mona na biko na bina Farico bien na réunion na bino banam koni réunion ni bo mona nga to ika ba réunion na biso ka ba association ba association so o ya ba kombe ya ko bima wana na iba kaka association moko o nga na tsaka lokoleza i peuple mokonda par peuple mokondi na kota na association ta moko ti
Nous sommes allés à la réunion. La réunion, on peut simba kate. Nous sommes allés à la combat, on réunion, on simba kate. Moi, moi, ça va tout madera. Moi, la malamu. Nous avons dit que ce n'est pas madera. Mais, tellement que nous vivons dans la vie, nous avons dit que nous avons dans le tombeau. Nous avons dit que nous avons avant de calmer. Moi, nous avons Azana ma bepe azana malamu na ye. Ayeko sosola. Amoni tina nina wana mna kofinga mkonja moka. Ngana mimaki kubunda po kabila degaji. So kabila sake ye. Leko nina wana mbalo kubunda. Ngana kenera nanga bakina sala kabafer nanga. Safeso yimbula boni banda koti kombango. Bo konteka banda makambwa ya kameri. Eh pardon. Kameri pesu. Ah. Zongi saka mbongo kongo. Pa mbongo na mbongo na mbongo na bisoto. Eh nani makambu ya nani ya nini. Eh banda mkola nani pepe mkonji. E bandaka nde mukolo madeka akota na komba yango na boso bo mete pa pasteur bobo e pa boko mona ngo e pa limia boko mona ngo même ngape na sala interview mo e pa pasteur bobo mukolo ngo na suka bankana boni madeka kendra ne Congo akeyi accident zoka moto nyoso yaya yipo ko kene lolo na Congo ke ipe lolo accident jipe yo kufi batu kombe ba kufi na kishasa bavana na poto boyebi ana poto accident za la rate. Na autoroute accident za la raté. Na baba na so accident za la raté. Nan boyoka té. Tokuni bimbe combien d'accident a na poto. Po boko ngalisa oya madera. Et puis écoutez na nganda té. Bozulu baba vaccine ma vaccine belé belé. Yé moko kololi kamunga isoki kololi kamna na fungoli mbanga té na kufungula mbanga té. Po na pesa commentaire po muta sololi na yazaté. Muto ya pesi version na famille na yazaté. Ndeko na bino tando e kweyi. Olyemo ba na koko. Ko lo baka koko sila ba kofi makambu. Boko sila ka prezida de republiki. Vraiment Félix a kaya naf madera ni. Madera mtazakane emu. Tazanga sans. Lera moko toza biso toza biso sona. Toza biso sona na komba. Tanto toza biso sona bata yide pesi. Tanto toza kotoyo. Toza gina chulo kola mbisi na mai. Matera za gina na inemina yide pesi. Ya mkolonini. Toso na kana komba to yoka naka. Bino parti na bino ba komba. Tabo bisa nanu aso. Soso na bino ya mnalonga. Obo yosa la pona mboka. Bobunda abo kana association malungate apart de konanga sali na pesi mbote lokia lokondo e pazali apart de konanga sali yebisanga na bakombata association nini kitaki na mboka na IDPS bango association nini bobunda batimba bobunda batata mibimba ba responsable bozo bunda ngulu ngulu bosa ate loko moya munene reunion moko tsena ko simbate o alimani tokende ko matitongo eloko na bakiskise bimana ba ndoki babima batimba bo batata mobimba ba responsable na ba mama mobimba bozo bundele loko makutuna makolote bosa ata reunion moko bozo ta mukonzi moko botia yebo tinda bundela kabiso ba diaspora ba kombata eloko te boko bunda bwetimbula nini bo profita kozanga bien na bino bo profita na bino tike ebunga bo profita na bino na kipiaka na bino na ba famille na bino bosisa ba mbongo na bino na babangi poki na laupo kina nombo kate o pofta ona komba na bunda akombe si la te po babe bakela za komata na famille na kenda kate to ebi binoti bo ebi sanga la pipa ba komata bo fina bo saka misana nini bo filmer ba ndako na bino ba vie produit bo kote la basi mabala te to ba bino na bo ba responsable bo la se ba seven na bino bo sala nini bo za ba diplome nini koma bo munde ko na bino sali accident to sambela po na yabi ka ba ba linga kae bino ndebo sala kana ici ese nga kumade yango na mona ke lisoso akota na balo yenge na bino ta na divorce kana ex na nga koma lokola bino so bokota na kati akota na lo yenge na bino ka kutu eske madela na kota na kana ici fait so 4 ans 5 ans yango na kota na kana ye metela nga na zo ke mawa me bino bozo na mawa nete bozo profiter bozo ko bo ke le so ina kati ya ma passe ne ndeko na bino sali accident mutuka aza na passe ko na hopital akufite aza en vie. Est-ce que ma journaliste m'a tenu courant à Kishasa, ça soit famille de Madère à Bazana besoin bâtir d'un message ma colobaté y est mon cas se taire bon mon il a miré quoi y a télémi attend jamais kaka ah Madère jamais bâtir leur maman jamais n'a pas salé là et maintenant ma banque on a choqué au titre comme on sait l'anzambé Moussa nous a bien de quoi il me na yo zonga la Moussa l'anzambé na on est au ça ni bandit. Tika na bakababa nwa wana tika zongela mjamba lingi yo talaka ba likoloke ime madera tam atelemi atamboli bomu nango bikamwa te batu nzambe yeso yakapona bata masumu nzambe apona ka batu kaka na sika babiloko bazwaka diamant bisika salite kaka madera ndenga zangina ba nwa na e madera kaka ndenga zalina boma boma na ndia ko sala mosala nzambe munene. Ndé bozo moni wana tamsu accident ndé ko zong c'est pas ala ki na makamwa nzambe asela siko nzambe na bien na banwa te na ko finga te et puis aza fimo ko ala ka prête ta ko senga pardon so asali mabe botika mama ba ta sali nini ake na mboka za responsable ayo sa makamuna ye
Batu ba umeli ah soyi ba kombi bambula bo into kenda kati banatu ba komba ngwe banda mu ntamputa kota na mukolone mu tupa bimara na mukolone bo koma kaka bongo soyi mutazalaki na komba kene akoma kene kongo bo koma tsa emisu tande bo soni siki mbangu abatu bo yakanjela ma una komba na kimbangu bo yakanjela ma una komba na batu bandoki bacho na mususu kutu ayata na kombe se silinde ya ye pona usala kaki jurnalist pa zombogo shekina na mungongo kanto bachake bamaki kaka injiri na injiri na emite so zala kana mwasi na bana po okopesa mwimo papa zolo baba gromo okopesa papa gromo mwana gromo na emite so ipe zala kana basi na kate bandako ya naba mibali bate ya kabino ba makambo ibe injiri ba isi mdo kesoko zoko bunda ifo fingaka bozi récupération de konabina zobela azini kama kuna na mboka e facture mutu kande uti et touti le pangu na bango azagni na poko na butu na kati ya ndako même pas libanda po bazana baona bakufu efe na bango pe kuna na bafungoli yango te bazana baona kati ya le pangu mutu kasuko e ye et tutaki mutu kote kitambo ndenge koma ka so mutu touti mu yo pe système ngona na Congo ife sila. Soyi muta tuti mutu bo tseke na maboka ba police. Batu mba koma ko kima. Kimi te po tuti mutu. Mea kimi ipo na ko banga liwa. Boko bambe mabanga boko boma ye. Yango mboka wana pena civis. Me fwe kota. Preza fati fosa la musala mnye na mboka wana. Awa na poto so muta tuti mutu akima. Ate otemi pembeni. Ese kweye kweye. Solisyo yoso makaka. Yoso muna mwana ziki sindako bako tina kata mbao tuwa zika. Memi soka tuti mutu bako kanga ye. Ubi bako sambisa ye. So yiko zala ndenge nini. Me mutu bako mwako kima na kongo. Ako osa pe badega musupo. So yi deja muta mwani kia tuti mutu. Bake ndaka vitesa zoke ngulu ngulu. Po yibile msupo kubomele mutu kana ye. Laba nga kape babete babu mae. Yamba kima ka. Musu ya mwana mi kimi ya ake komitika na komisari. Na komisari ya. Madega zuli kama ni na kata lupangu na bango. Lupanga tata na ye. Avandi na ye mwana batu. Mutu ke ye tuti mir. Bo ye loko la vanda ki mir nde mutu. Sali ye bongo nde bo mwani waneza mutu kate. Bina wakandipe ya mutu ke tuta madera na njoto. Madera lingaka telema. Azipe kiti avandi. Na ebi aza fam forte. Aza masya makasi. Po loko lo wana. O yi kipota mwenene ya. Eh? Eswa kate le wana. Le wana eso swate. Mais ma kilami bo mona ke zo bimate po longoli do wana zasuko mir wana ko ela ke to kumisa nzame moninga biki na liwa mir wana ko kai ko boma e bo vani ka bo biki o ma mdega mutu ke tutaki mir ko eli madega kufe ngeza la mawa ye liwe po na la place te mtako kufa na Congo mtako kufa na Belgique mtako kufa na Amerika mtako kufa na Bazai bo bo komo sa na nzambe Bolobike mutu susu kuta mama mwa boya osa la misyo mama mwa ya France boya mama mkola zoko yorizone mama mazolo bate meye mwa abeye laka. Nasana mapangu na Congo na oto mapangu na Congo bwa mapangu kenda Congo po kendete. Bino batalibo soko sana bavanta. Nasana lopangu na Congo ngayi nasana asosasye ya po na bana na Congo bwa asosasye mwa ya bano kenda kate po zo kondane mwoninga po akenda yi Congo. Hake ite po ane. Bukumu sana ba video bi sala sala bukumu kondane batu bi kondane kondela. Aza mutu, ata soki ya belaki. Biso suto ntua ba kongoti. Nga pena uta yi kongo kalamite na yaki pena uwe ya ngati. Ifola kanga bandoki. Botika na kongo muta osala muta babe ya zate. Tokitaka na aeroport kalme. Kutu muta kuchayo ka yemite. Lema mshupe ba yemite ke yo. So biso loka nzato za ba star. Hiye ba yemi na bango yote. Ololeka na balabalo kumona. Bino mwine bo benga ka ba jurnaliste. Bino mwine bo benga ka batu. Lekola madera kote pena mbo one na jiko kabila batu. Yango bo yebi yemingi. Est-ce que maman m'a dit binga? Boye binga? N'a pas de maman. Est-ce que binga? N'a pas de maman. Madame a boye binga, c'est lui qui a fait un bon, ou soit il a filmé, ou soit il a fait un bon, ou soit il a fait un bon. Mais bon, il a fait un bateau. Soit il a fait déjà qui m'a fait un bon, il a fait un bon, il a occupé via Madame. Hein? Toi qui penses que ma camionne est trop tonga Congo social. Baki pena nbatu bana na nzala, baki pena ndenga kubenga na kabila, baki pena ndenga ya basango na bakoti complice na kabila na failu. Beo kipesu bino bakombatufi. Botika na bino mikie kaka mono, botika na bato video. Bosa kape ba video na bandaka ngoto ta kape bandaku na bino. Boko maka wa studio za lakao, studio si mandaku. Mitema mabe bandoki, botiki ba pota na mitema batu pona bakomboyo. Oh, mwana batabo ina ya vita na njoto, kama ni Congo, saka baferne banda kana madea kena ane Congo, wume laka bandiko. E hapo na kombate, ex nga mutakumba ye kuna na komba, boyebi na bino yete. Ata oke ne ba Congo na ya wume laka ne bandaka la komba, wekutu lera koti nde fenese maka muna ye.
Aké dans ça ba clip ni ya makaba musique na ye effrénésant na ko frénésé. Aé ko kota na milier ma be ya bangi ya masanga milier à 100 milier ya Lucifer. Kaka ma finga. Et bon se bolu bolinga ni. Boke boke longo, boke libulu moko. Manje les amis balete. Oya nzambe na oya satana. Bino bolanda ya satana biso to landa oya nzambe. Toningi kimia, akina na kimia, la so va faire na yazo ke na mboka na ye. Même asali deza toza ya binoni. Ouais, tu peux que ça qui a moi, peux que ça, je suis dans la famille, je suis dans famille, je suis dans la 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 Botika mwana bato ata na convalescence et puis aza entouré na basali na nzambe. Botika ye eza makamu na ye moko madeka kolobela bino eloko te po boze la ete na kofinga bozwa ete eza accédé ye la ki eleki nango. Et puis akotika Congo te po elo panga tata na ye ezali akenda ke pa na bango akenda ka banda ka lazana ba projet na ye na mboka na ye. Aboko libala ne mingi na poto bana ne ba koli ko mitango ne ko pema ke na ne mingi kini. Kombo mutekele sa yeta avana na bino fula kumputu. Nous avons une vision et un projet. Nous avons besoin de mikandate. Félix, moi, n'a pas de problème. Maman, il y a un bungi. Ex, il y a un kumba. Maître, il y a un peu de passe. Pour les personnes qui font des choses, il y a un mawa. Bon moi pas quoi la mode basse certaine la jeter au corps c'est la confirme car beaucoup c'est la gouverneur il y a les camounines eh voilà quoi le bangou n'a quoi quoi que personne n'a mon honneur bon si quand des raisons à convalescence à ce traitement naé première soin après à cause on a asa belge soit boyé batté même il lobby soit moi porter diminuer ma moragé s'il a au matavio et madé asa belge asa papier à belge et puis à cause on m'a bien et n'amitié asa na balle naé 5 asa bien asa ramon naé Asala na mboko yo. Azo mbongo na ye chaque mois akosomba biye na ya sengi bino aide na bino. Akufi. Bolinya kufa po bozo akikipération. Suko mire le pan unana kende ko boka. Ngo gouvernement mte ya kina kofati ni bakuluna. Alibo kino boka mire na bango. Patiwa banduki. Bande wana komi na suka na eklesi kaka akufi na yete. Tomoni video mo fami na ye tindite. A banda mwana batu asala ki akside batu ba filme. Filme ba tini ye mora lobi eloko te. Bazo sanina mwana bango abika. Oh, botika ya sala ka ba fer na Congo bino bon fulogi tu bon fo ko fer na poto. Ba tchor banduki. Eh, boni boyeko, boyaka ne nyongona ma boyaka nyongona e boka ngama na komba ya vie. Botika mwana ba takana ne kini asan ba fer na e. Bino ma batalonde surtout bino bolo bate, bino motondo akuna na kisha sati. Boko sa ka bato awa. Bata France na Belgique lokola bazana ba ngwa bazana ilamba mini na misu. Yangwa nati. Me mingi pe bazoke ina bangwa. Eh, nous avons qu'un datané na Belge, madère à Belge, à cause de la Léon Apoto, lobby na Kishasa, Léon Apoto, lobby na Kishasa, et ça y est. T'as pèqué ça qui a qu'un détail, pèqué ça, moi, rien, non, eh, bah, camarade, n'aïe. Moussoupe, quoi, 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 benga, benga, binou, bah, journal. Quoi, quoi, benga, quoi, quoi, benga, bête, bambon. N'a pas à quoi, à quoi, là, par mon affaire, benga, benga, le soupe, hein. Oh, bon, attends, sur la qui n'a madère à tout, au cours, à quoi, pèqué ça qui est ni. Oh. Kabila, quoi, t'as bombé, bah, tu y en as un excès à ton temps, mais bon, madère à n'a pas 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 à
Bande on a tiki binon de quoi ça na e. Azana na salle d'op, ba salle opération, azana convalescence, ané na mkanda à Belge, akoya na esoki ba mirage sili akoya so pe li kamozali famille na emo ba konose. Ba tu musu soutenan pa mengine mutu mon côté, le kuta. Ba kosa binote. Oya ba benga ki ba yeksanga ojo na e. Yeksanga ojo na yoka, registré et toyoka. Mutu mora a mengi mutu mon côté. Martin cela cela ki ko, cela ki COVID-19 na ki ça. Ça pas ni boloba ki te bandoki. Pa mon ni Martin cela za muta mayele hein. Madé rendez bon bon sa récupération. Martin cela ça ki a ce COVID-19. Te mon pas boye mbeki ngonje. Ba ndo ki pa ba epsilon pa de pour na ka pote ki nana ki ça soit na pote ko bela te peut-être s'il y a na ba corona. Bande ko na tiki bino boza na mala mu nzamba batela bino. Bino ba kantia so kabila bia bo mabisa bo mabisa te. Ako mabisa te na pote. Ke bele ba ku fe na ba poison. Au contraire, football, bah, tu confies à ton Félix. C'était Kabila, n'aime pas ton finger de Kabila, mais attends, maman, migo. Ton finger Kabila, non, livre. Porte, tu es pas ça, qu'il. Kabila, attends, au moins, il est bien reconnu, là, bah, tu mousses. Bah, tchao, bah, ndoki. Bon, tigre, là, wana, na sima, na kwa mira, ma kwant. Ndekola, ma dégue, c'est que vous allez là. Oui, maman, il guette, c'est mec, il n'a yo, courage, courage, il y a quand même, il y a des gens qui ont été, yo, belge, il y a des opérés, le colouane, il y a des gens qui ont été, il y a Bagozong se batando wana yo moko yebi biso na Belgique traitement za makasi to za ba mutuel courage je suis avec toi vraiment ça me lanza mbé na yo nzambe na yo ko sele liboso yenda zo bengo pelo sele na bo solo nzamba sungwe pozali kimia na nzambe za kat na yo bisou mikolo malam.